Nzambo ya li malamu. Kotela kanga bongo na kokamwa. Tinga kandoki. Bosi po mona kama seke na mokila. Na ko kona bino seki Ye fola jali wapi? Alali. Fola jena ndanga jela ja konginde. Oibika dwikodi. Ngamoko na yoki $500. Céline Manguimi, camarade ya Claudine Beloko. Abenga bazo sola na flona yoki adi atie $500. Na ebisenga alobi abenga akabino. Pesa ipe numéro ma mosika 081 19 13 274. Alobi oko kwa ebi yo tenga bili gboma iba bebi no mbala moko. Obi ke kobota bana pe kobota mutema te. Zagan Mangweni atindeli ngai $400 to lié biso nyonso. Mais Flore $500. Oh, non ba kumolia. Papa wa terlo. Papa sana ngai Non, jamais. Ça va. Papa prenez place. Banda bakunda le londe boy ko bana bino bayala. Atikanga boy. Le londe ba bana bayala. Oye pour la ti ba verse le ka ba. Et donc c'est un ka ba pion. Comment ça va? Oui, ça va très bien. C'est toto bunda ka ndenge wana nzamba zo sunga bana bo sundola bango nzambe nde motazo batela ka bango. Ete nango mokilité. Ale akelo ka akei makambo na so pese eke nango. Maman. Non, à la qui mais biso de kéité bazaba. Sanza boni de camarade na sai na mabele. Ata kwa pele yango. Présence physique peut contact. Non, problème à musala. Na ba bosalino. Mais vous avez bien quand même. Tante na biso beto zo vivre na ngolu ya Nzambe. Toto vivre na matembe na tomoso na biso to boki to pandi na biso mokolere. Ki to tika na biso via ba saucisson via ba fromage to zo vivre bien kolekata bato bato vivre na ba climatiser na ba nini. Nzamba to batela ti. Biso na no be pe mamoko. Wale kinga na pe manani. Hey. To pe maka ndenge moko moto oxygène azali te. Ngo ke kuna na Saint Joseph na boni. Ata yo moko mama ezaka nini na yo? Hein? Non, ça ne dérange pas. Et puis qu'on est à Zala. Le béni me menga awa surtout. Naza vraiment décis ce qu'on y va ma cambo avant. Papa. Ce qui n'a pas qu'un avant peut-être il va permettre d'être sur Alain de là ensemble. Alain sur le lac Kofi. Mais il est déjà parti, ils ont un problème. Papa Waterloo, tika ko rappeler nga liwa ya mbani na ngai. Ata mukolo mote na koko bossa na e. Mais na kimia ona zui mwandambo na lingi o rappeler nga. Ils ont vraiment yango te madame. Ya ona lobi ba benga ko consolateur de cœur brisé. Non maman, ils ont des moutons ça qui allait joana à monani. Moutou ya signaka signature ya Alain Timong et bimé belé bon na compte. Donc on des amis autres qui ensemble et on a écouté on a écouté nae même attendre na zaki surpris. Nous avons baboué. Pe. O ene ke wa le mal. Ami wana kimi ça c'était madame je te dis sincèrement les qui tous ont ramené tout le temps awa. Dadi. Iya. Dadi ne mutamu. Nani? Wana Dadi? Non. Daddy. Papa Waterloo. Pardon. Dis-moi que tu plaisantes. Non, je ne plaisante pas, je te dis sincèrement la vérité, je te dis. Dadi mutamonta ba kuwana nyonso ti aso signature ya aller à signer ya ngwa meka ko signer nga ko tina pas financer mon Dieu ça mena ndoka des akida dinta pokoka kuwana ndazo ba Dadi kimi bazo luxe na compagnie Dadi kimi aza suna kimi te Ba ka papa na ngazala innocent. Comment il se pousse là? Voilà aujourd'hui. S'il te plaît ma fille sois calme. Ça a déjà passé. Papa la raconté la sama belé. Nalikamo ya yebité. S'il te plaît. Pakina dibe yamba na ngai. Na ngai singai. Aza innocent. Je suis innocent. Madame Kylia, non, s'il te plaît. Ils ont un Cameroun, mais ils ont une grâce. Au niveau de la compagnie, Balobi, ils ont des comptes finaux, l'union sur Alain. Dans 15 ans, où assez dans ça, ils ont des comptes finaux. Tabac va arranger ma dossier et tout. Bako benga bino pe de temps abolo so mbongo ale na l'autre kango toto na l'autre kindoto papa ale aye alobi mama moseko taka ka bokilo na ngai tala sasi ya bongo yango yo bokolo mwana na mwasi mwana na ngai na bakoko na yo bakende sika moko te kasi kuna toloba papa le bongo ebele bo na ngai na kokoka yango para moko na sutuki tala yango yo ils ont vraiment mbongo yebele ils ont vraiment mbongo yebele na temps au ala c'est na musala. Ils ont une affaire de $500,000.
na mbongo na tubu ke ndinga osana ngo vuma papa ale asala 32 ans na mosala wana nyokwami na mosala oyo nzambe ale o soki okoyoka ngai mama na yo obimelakinga na ndoto bebe lopwenge mwana mame yenga ndekwa igebengo kaka moko oyo dewa yo alobi na nga mama mosika mwana mobali oyo modele nga nayebela ende kaka kobala mwana no aje inosa nga nalobi wi aza inosa Maman, maman, non, parce que madame n'a pas yaki. Non, maman, qu'on se dérange. Madame n'a pas yaki déjà ma belle qui bango la zao. Azar déjà a équipé ensemble là-bas de pour soyez. Mon vieux coucou il a bazar pour la visite. Mais qu'on se dérange, j'étais absolument la soupe. T'avais ça sali. Osumi la banatalo. Il y a deux simba bongo te. Na moto na deux sim. Yon so bazo pesa ka ibenga moto na deux sim. Obo sana télé na tongo. Yaka na kusala. D'accord. Tout ça la ligne aussi. Il m'a ramené parce que yon doza les papa. Na koya kotika yeta. Qui dit soit calme. Je suis tata. Je vous laisse. Na bosa na kakombo nani papa nani? Papa watelo. Awe ti bana yo papa. Ya kaka na yo papa. Ele moko bandi boyo bina kotela mama koko. Otalinga to sololi papa. Na saka mwa mbika mbika bien pona bino bana mibali pona bare nasala kambika. Na kosa elo mwa mbika na yo yo ti. Papa watelo qui me bien. Merci. Maman Elia, lobi na ton. Na koya kotika ye. Papa watelo. Dadi a ndo kisolo dadi penali felo melaye dadi obobi moninga be pona mbongo dadi azokota pe azomona ndenge ale azosufri mokili ete mabe. Il y a un jour, Zambako Sala, il y a un jour, Pinzoli Nange Kobomwa Nesengo. Il y a un jour, Zambako Sala, il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema nangai etondi nesengo nakutani na mobali moko alinginga nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth makambo asalinga échange vinanga maloba lobeli ngai epesinga bomoi jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus ayebisi ngai lisolo ya motema alesinga lipa ya bomoi nakundizemie amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai asokolinga na makila ya talo alongolinga na condamnation nalingi ye mobali ya vi na ngai ye moto alongolinga soni na famille bato bayebaki nga ntina te yesu apesinga valere asukoli angengisi ngai ye apakolinga mafuta liboso bangunya na ngai ye nkeni nanga ezofuluka yawe atyelinga mesa ye tala baini na ngai nyonso miloni na se apesi ngai nimero ya telefone na ye alakisi nga na lopango bisika wapi avandaka ye jenoma 33 ans avandi na lola yesu elombe mobali yene
Oui, chérie. C'est quoi? Non, chérie. Hein? Non, c'est comme si moi m'a crié. Ok, c'est bon. biso toza bien na ngolo nzambe eza kuti omonana déjà emonana nini bon bino nde non moi pensanga bien madame pas bien nzambe azwa lokumu essentiel mais je l'aime dadi azobenga nga te nazobenga ye même numéro na téléphone ezoleka te parce que une semaine yango meme na mosala azomonana te oh materlo yo nde moto okopozenga question ya dadi yo moto otambola na dadi oyebi makambo ne nyonso mais comment possible okobandela soki otuna ngai ke o azoya te azobenga te tandis koyebala makambo ne nyonso na niveau mosala oyebi yango très bien soki natuni parce que numéro no même ya téléphone ezoleka te même na mosala mpe azoya te yango mpe eza réseau ememinga mpe awa na ndako donc mpo tolobake oyebi position ya dadi te bien sûr nayebi te oh oui je te dis mais oka mosanga mponga nayebi mpenda elie dadi elie yo na mosala makambo nyonso ya dadi oyeba yango très bien dadi ça fait une semaine aza na ndako awa te aza na kishasa ata na voyage dadi akende émission de service mais comment possible yo collègue na ye ami intime dadi ake émission de service oui comment possible okoyeba te eza bablague quoi blague oui émission de service ni dadi ake o dadi ake kikwiti nga naza département na dadi so dadi akokende fo biso mbali tokende ensemble mais siko po tolobani ke dadi ake mission de service te oui akimi c'est akimi oui akimi na problème nini oyo dadi akimi ese baofficier bayakoluka dadi ate na ndako baofficier oui non nga monaika bato moko nayebi bango mpe te bayakoluka ye nayesi bango aza te mais baza baofficier parce que bazoluka dadi mobali na yo na problème nini mais dadi aza moto ya mabe asali nini soki dadi alingaki yo anga oyebi biso vérité nyonso mais naza déçu kozala ami lokola dadi dadi pourquoi kozala moto ya mabe ntina niveau soki dadi alingaki nga donc mpona nde bosololaka alingaka nga te oui alingaka oke parce que na makambo ase soki alingaki biso vérité asalini kana sa décide kozala na ami lokola dadi soki nayeba dadi akozala moto ya mabe nakopermettre jamais dadi azala ami nanga asali nini dadi akoti moto mobimba na sa mabele quoi parce que motema ndi dadi akozala soki lelo Alain se retrouve na sa mabele eza mpona dadi azwi temps ya koyokola signature ya Alain mpo akende kobimisa mbongo na kati ya compagnie et c'est ça normal pourquoi tokozala moto ya mabe ntina niveau bo yango c'est pour ça baza kolukia oza kimi mais ayebisa ye soki boza kosola na ye bakokanga ye bakokanga okende prison parce que tokozala moto ya mabe ntina niveau te moninga nyokwami na hôpital ata $100 mpa bapesa ye te aza kaka na mbongo te aza na mbongo te pourquoi tokozala boye bana nde baza kosouffrir kuna ye aza l'aise akende kosepela bisengo na ye madame bozala na motema bozala vraiment na motema eza bien ata moke te mais akofuta ngo papa na nga po tokosengisanga te mais merci quand même ndenge oye koinforme nga na comprendre ke dadi alingaka nde nga te oui carrément alingako te basuki alingaka yango biso vérité makambo nyonso tema aza motema mabe yango nayebi biso makambo wana te mais yeba okanga ye omoni dadi bakokanga ye okende prison
Papa Jean. Papa Jean. Donc, on va nous envoyer quand même. Papa Jean. Voici ce petit. Et donc, on poissonner ce petit. Passe bien. Ouais. Pourquoi non, Fanda na yo, Fanda. Papa. Yo za papa na ngai. Na kati ya ndako oyo. Tozananga na yo na patron na yo. Je crois so likambo ezali na kobanda nano avant na yo parce que yondo ya liboso na nga awa yondo yebi nyonso elekelaka bino awa nga naza mwana yo papa Sudiata soki likambo eza kobombela ngai te parce que lelo nga mpe nakoki kobikisa na likambo mosusu ta mosusu yo mpo koyeba te mokili ezalaka bongo nalingai na mekotuna yo est-ce que na ndako bovivaka ndenge nini? Donc disons bobande ko vivre ndenge nini? Oyebi musala au patron na ya salaka. Oyebi makambu nini au patron na ya salaka. Donc na tuna mo ba détail ya mike soki okoki koyeba. Mais na yebi ke yo fo yeba ko bombela ngati. Papa Sudiata. Azali femme d'affaires. Homme d'affaires. Akenda ka topai. Moi mobali baloba homme d'affaires. Akenda ka sheki. Akenda ka Chine. Pardon? Akenda ka Pemboanjo. Nazuka makambo zolo bate papa. Ya shoka wota ko kenda izaki. Akenda ka Kiriki. Kiriki. Akenda ka Kiriki. Turquie. Akenda ka Chine. Akenda ka Kenya. S'il vous plaît, papa Sudiata. Kenya shuka kenda ke s'il vous plaît, yokanga nanu, yokanga. Ko salisanga ba blague te o eza temps ya ba blague nga nazo sala te. Ko kende nanga gauche droite te, lobelanga vérité tout ça tout droit. Parce que ceux qui na lobby na yo boy na moni mwa ba makambo oyo nga na moni mais na koki ko loba na yo yango te. Na lingi na yo ka vérité na monoko na yo. Ko bombela nga eloko moko te parce que naza déjà mutu oyo naza na bino kati na ndako naza na bino esika moko. Soki yo bombelinga likambo papa Sudiata yeba mukolo onga na koyeba likambo. Yondo za responsable na parce que yondo zo oumeli awa yondo yebi makambo ebele na kati ya ndako nga na yebi yango te loba na nga vérité ko bombela nga eloko mote ko kena nga gauche à droite te papa Sudiata za na nga tout droit loba na nga vérité ko bombela nga eloko moko te parce que soko zo bomba yeba mukono découvrir makambo susu ya minene papa Sudiata okozala responsable nango so na zolo babo c'est parce que yondo ya liboso na ngai na ndako oyo yondo yebi makambo ebele na minute onde na zolo bano boy na découvrir arme na kati ndako alors zala droit loba na nga vérité papa Sudiata yebi sangai oyo yebi papa Sudiata na je sanga liboso ne buka ke di kuta afololo yo zali mwana oyo ngai ndengi pa gabana zali ndengi yo pozali ngai nazalaka na busembo moko na tambula kani yango mama enzulu ndengi tuzali na yo okumona ya ngai libota soko dingo kuya kutala ngana ndako kumona ndengi nazalaka respecte izala pa ya dolonianga izala pa ya Betty Bisikindobika izala pa ya Omar Kabongo notre cordon kumona soki bayina ndako tonga na kenda ndako pa ina bango kumona ndengi tuzalaka ngashiko makambo ya ndako na kubombele yo ndengi nga na yibi oyaka olikula mwana musala na ndengi ukoma kulala na kuna nga na yibi kama te olikula mutu moko ya musala nga tangu ba yibi singa makambo ke badinga pe lukomi kulala kule bino papa Sudiata naza kuna te na tunyo makambo na te yebisanga onga na tunyo zala clair nanga ko papa Sudiata zala clair nanga
Bon, il y a quoi, il y a des ngana lingi na yeba ya ngana tunio c'est parce que oza papa na ngai na lobito za la victime so yo lobi na ngali kamu jamais na koki ko bimso na lobi ke papa sujeta mutayi bisinga wana eza pona baby selo musano to pona bongisela yo on soko lobi na ngalo kuta wana nde siko ngana oyeba oni na osana yo na lingi lo bana nga vérité mama kitana kasi nanganga te tulu ba ko nganga te sokoko mutazate tozaka biso mibali na kati ya lopango ngape letikala kuyiba eloko te ndemumu ngape nazaka siripiri mkono nakai mpona kamatile papa masangani ye wana emelaka usiki wana natala pembeni quoi lale yo so mona ngo yo pe ngade dinga na lungo musala ngai lo kufanisa ngamba aluwa ngahe sokona longwe musala isikanya sona kuzala akuluka ngai nini ni bon okende wa gabana mutaloba no bongo ngai famille kaka boyinde hozo mana ngai pardon zela nan lobana ngana aloba ine onini aluba kana ngabu ndenge na mwani mundu ko wana naluba pe na mundu mokute nalungwa pe musala te siki sokona longo musala to ya yiki angwe sika mokongai ndambo je vina ngabu famille nga kulande yango kuna na makolo pole makolo komolenga ngazela donc ti yo mona munduki wana ti aloba na obongo omeka ko sa ta ba enquête te po yeba munduki wana tina na ngweza nini na kata ndako to yaza nani donc osalelo morote oyebi te nakuluba ndeni alubi ngai yatuzane wao akuma atika kayo nembetu ndenge bima kawana akenda kamusala akenda kamusala siko musala ni wana musala nyinyi akenda fungula kapo sala franc musala nyinyi akenda nasengela nolimbisana pardonnez-moi na comportement nyonso nafishaki epa nao nazaka moto yango ezosengaka nasala mabe encore une fois Dieu aussi nalimisaka naye tosola lelo bien ya koswana te ya koganga mpe te ya baincompréhension mpe te jourgi nayoki mwana mwasi moko koyemba miziki ya nzambe mami nzungu eza mwana poto aza chanteuse ya miziki ya nzambe nzembo na ye ayembi etouche nga mpenza ozosentir mwasi azoyemba ozosentir donc non aza vraiment inspiré na saint esprit mami nzungu yango esengeli ya osenga benisi jourgi à vrai dire Clara oyo oyebi Clara wana asololaki nanga alobi nanga oyebisenga vérité avi na ye atangelinga komba papa na ye atangelinga komba mama na ye namoni na ama mabe Georges na vraiment mama mabe parla na ena le mot pardonner là donc Clara na vie na wana botaka kama mwana moko ya mwasi wana zai na Lubumbashi sikoyo arrivaraki nakende kozongisa mwana mopa tata na ye azalaki na 2 ans azongisa ye batata na ye na ya na Kinshasa nabandi vi nanga forme ekeri nanga bafille oyo oyebi
Au salaire de la vie. Après quelques années, tout le monde qui dans sa libre, dans sa vie, et c'est là un remplaçant ou remplaçante on a cause à l'année le la moine. Qui n'a pas d'état. Les biscuits n'ont pas de Géorgie, biologiquement, moi, selon l'histoire, au Clara Bétélina, tout bas relaté. Attends, s'il te plaît, s'il te plaît. C'est bon, jusqu'à. Au moins, il faut y aller où sont la Georgie. Moi, non, quand on va où y aller. Maman, s'il te plaît, dis-moi la vérité. Enfant adoptif. Nga Georgie, yo adoptant. Pourquoi tu m'as pas dit ça? Pourquoi osez qui n'a comme tata mbimba? Pour soit tant yo e sama comme oyo e msangai. Maman, s'il te plaît, dis-moi c'est pas vrai. Dis-moi c'est pas vrai, s'il te plaît. La même vérité, mon éclat. Mon amour biologique. Selon l'histoire, n'est pas relaté. Papa ou y a tangi comme na maman. Je sais. Vas-y, maman. Clara. Regrets amis. As-tu dit papa Andy va menacer que va injecter un poison. L'Éternel est mon berger, nakozange le côté, et à Boutou et à l'amour, Elikia Senaye. Yahweh azamo bateli na ngai, nakomona pasi te, natangwa pasi tobi sengo, confiance Senaye. Bomwana Yesu akotika ngai te. Bomwana na ngai maladie fe nani andimaki na kubika. Lelo na kolina komi moto bolamu na Nzambe. Tokola na pasi ya Kinshasa, kolia kolata na pasi Nzambe ya motema malamu. Lelo yo apesi biso esengo baye bazela ki tokofa kino lelo baza se kozela kolo abateli biso kino
gauche ya na droite elonge ezali yanga relater ma histoire. Maintenant, comme il a fini, il y a beaucoup de passe. Attendez, il y a combat papa nae. La combat tangi amboka zayanga. Il y a musala qui le lance la vie oyo. Maman, dit ko sala. Chose grave. Le qu'on a une balle une clarté. On a utilisé un garçon mort à Bandi. Vas-y. Vas-y, maman, je t'écoute. Donc, tu es Clara avec une épée. Bandi va l'éveiller. Il nous a écouté rien, surtout Anna. Maman, pourquoi tu es sans cœur? Pourquoi tu as monté maté? Clara n'est pas Zawana. Injecté poison dans un tabouana. Quoi? Mon Dieu! Clara, pardon. Non, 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 non! C'est pas ma mère. Où est-on? Moi, tu es moi, tu es comment? Il y a papa Nanga. Ils sont dans la famille. Non! Arrête! Pardon. Arrête! Non, ne me touche pas! Attends! Attends! Ils ont fouetté. Regarde, il y a un poison. Non. Ça va pas. Non. Non. Mais là, Clara, s'il te plaît. Non, Koufa. Je me te bomine. Pardon. Je te bomine. Clara, c'est qui parle. Tu es la poison. Clara, pardon. Nazali sumu pona yo. Ngam singa kawela na mukili. Ondima obonga na pona nini pona viva misère. Ominga poni, na bolinga pona no. Pona fils adoptif na yo ni mo sacrifier mi à moi na yo. Clara, pardon na yo baïta. Je ne savais pas que moi na moza yo. Non, il s'accroche. Pardon. Jamais! Pardon. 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 Oh, père, c'est nous. On a sonné. C'est pour Clara, pardon. Et c'est la copine. C'était ma fille. Maman!
Laisse-moi t'appeler maman. Oui, dernière fois, maman. Maman, on m'a dit que t'es là, je te déteste. Nyonso lobi, j'étais là. Nyonso koyo lobi, je te laisse. Bonne continuité de la vie. Ne me dis pas ça. Ça n'a rien à vie. Ne me touche pas. Ne me laisse pas le temps. Ils ont manqué le symbole dans votre. C'est bon? Bossananga. Essaie de perdre. Non, il est mis à côté. C'est ma belle. Clara. C'est fini. Alors comment finit cette histoire? Tu n'as jamais aimé ta propre fille. Et ton soi-disant garçon, tu m'as adopté. Je pardonne. Tu m'as gardé chez toi depuis que j'étais enfant. Je t'en suis infiniment reconnaissant. Je t'aime beaucoup. Pardon. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. On va en enfer. Pardonne-moi, s'il te plaît. Tu sors de chez moi. S'il te plaît, pardonne. Sors de chez moi! Ça, tu as oublié. Ça, va partir. Pardon. J'ai maudit le jour où je t'ai connu comme ma mère. Moi, tu sors de chez moi. Quoi? Lobi na vandi kabo, na mbe téléphone lobi. Ni bisa ko na ici, on a ya maki. Téléphone na lobi na permission nani? Permission mobali nanga. Est-ce que mobali nanga? OK. Yamba kasi. Jour yamba. Je vais na mbe téléphone nanga ici. Yamba nani? Na mbaki vie di kando. Ayebisinga lobi Emmanuel de Berlin. Aza kin déjà? Aza déjà kin, ayaki, oui. Bosco. Que yo yamba nga appel. Oye bisa ngape aza kin nga na rappeler na sina numéro na kin na so na ye. Vie di kando lobi. Obi ke awuta ki Allemagne, yeza na Suisse. Ouais. Ma bien awuta ki Allemagne, awuta ko somba mo ba do moko ba mutu kanaye atina mai. Et alors abi Atie Badi n'est pas Emmanuel de Berlin, Atie le Bakoli Moko, Emmanuel Plaza déjà a. Ah d'accord. Donc il faut bien gagner, ouais. Il faut bien gagner. Il faut bien gagner. Son Atie ba crédit. Mais bien gagner, vous avez un crédit. Vous avez un crédit. Wabalonzo, yo yamba ba paye. Wabalonzo bien aidé. Wabalonzo. Non, c'est bien gagner, c'est chez nous. Yo yamba avec du kando. Le con est pas qui fait du kando, yamba yamba. C'est ça. Oui, oui que le lobby na solo na kama na Monica Makambo à Paris. Ah oui. Elle fait un but. Yo au préférera que soit na bato po yebisingai. Mais Monica yo que to soit na Monica rien ça. Ouais oh. Monica Makambo bazaki na maman CC, maman CC Gina Mondita. Bazaki na ye ba mo mibale. Mais faut pas tirer un code moko ya $1000. Pour récupérer bato na tout ba combien ya yo. C'est normal, on a beau dire. Et de table et des chaînes de table. On a informé que les gens ont là. Quoi? Ouais. On va faire mon aboutou, on a le gars. On a résoudre mon kuna. Parce que nous avons ça là. Nous avons le Ben, le beaucoup de nous c'est une Guilin Simao. Guilin Simao Bayaki Wana.
kuna mzaki te kaka tango bimi na mutuka tango na fungoli wana bakoti na noko tito mjiba oh ayaki barubi bazwa sala 40 jours pour la papa kula. C'est vrai? À partir Angola kuna bazwa sala 40 jours pour la papa kula. OK, c'est que tu veux me donner une sa contribution, on va une contribution. Bah bayaki pour le solo lui va fitiri nini le coco sala plus que même Simon le wa wa fa utakabinda kwa la ndakuna. OK, c'est bon alors. On va mettre. Déjà la maman pour peine par rapport à d'un ou deux qui peut ça non Papa Juliette, bon maman fait ça. Eh tout ça qui est bien dans mon corps. C'est bon. Tout ça qui coupe. Quoi? Na sukuli leki de baketi. Ya mwana libaki ya pesa na bien. C'est bon. Papa Juliette, c'est bon. C'est quoi? Non, chérie. Non. C'est comme si ça ne va pas. Non, ça va. Bon appétit. Merci. Donc, on a un bébé qui toque. Très bien. Bon, yo déjà l'envie ma belle. Ok. Avant que tu m'as amené sur le bain, déjà pour l'envie ma belle. Eh, au commission on a dit bala. Merci. Améliorer. Merci. Chérie. Oui. La nuit, kakana le baboué. Après avoir comprendre ma communion sezolika awa. Nakatanda koyo. Ma communion de kawa. Et puis makambo oyo nyonso eleka naye comprendre que soki lelo yo gabana oviolaka ngai te peut-être papa nanga ti lelo aza envie soki naye comprendre que lelo biso tokomi boye lelo famille nange komi boye c'est parce que nyonso ezali ngabana nde asalaki boye mponga flore nakomaki bongo yango lelo toza boye olukaki malheur na vie na ngai yango wana lelo nga ekomi boye nga na yo mais t'inquiète parce que nasi nayebi nyonso oyo ozali nasi nayebi nani oyo ozali. Écoute-moi, chérie. Combien ça m'a été? Je vais t'expliquer. C'est déjà trop tard. Non, inutile à quoi expliquer. Inutile à quoi expliquer parce que c'est déjà trop tard, chérie. Et là, on mourrait qu'aux ongles à l'issouté. Gabana, nasalaka onini. Nasalaka onini. Papa nanga zalaka nyonso po na ngai. Azalaka nyonso po na biso. Lelo maman nanga komi malheureuse pona yo gabana po violaka ngai. Poso ko violaka ngai te mbongo wana. On a utaka kozwe pa papa et pas camarade ya papa na ngai. Elle ngai ko servi quand même vie à pauvre papa na ngai. Gabana. Oza motema mabe. Oza motema mabe gabana na salaka yo nini. Oui. Na yebi yango lelo ke yo mto violaki ngai. Na yebi yango o nyonso yo zali na kati ndako na moni ba minduki. Na moni ba masque o violaki ngai. Jo o yo violaka ngai gabana. Masque o yo lataki. Na moni yango na kati ndako na yo. Yango na eko comprendre que zaki yo ndo salaki makambo wana nyonso. Flore, je peux t'expliquer tout ça. Oza criminel. Oza mobomi. Ozandoki. Parce que obomi vi nanga. Obomi vi papa nangai. Obomi papa nanga kotisi papa nanga na sia mabele. Oyebi mbongo oyo zwaki. Mbongo wana na uteki kozwa yango parce que papa nanga zaki gravement malade na hôpital. Et sengaki opération na ye po abika. Po azala en vie. Mukolo yo kanga kingai. Oyo viola kingai.
mbongo yo botolaki yango elinga kobikisa papa na ngai ozwaki yango nyonso okendaki nango gabana epuis mpona koyebisa yo mbongo wana nautaki kozwa yango epa kamarade ya papa na ngai kamarade ya papa na ngai asengaki akushe na ngai avapesa nga mbongo mpo papa na ngai bika ntango apesaki nga mbongo akushaki na ngai emokolo yango wana ngai nazwaki zemi oyo nayebisaki yo nalobi ke basase oyo baviolaki ngai natikalaki na zemi ezalaki zemi na yo te eza zemi na yo te yango mokolo omoni oyo proposaki ngai lokola mwasi boyaki yo te nandimaki yo facilement mpona kokashe kaka zemi oyo mpona bimisa yango kezalaki ya yo kabana komitungisama na yo te zemi oyo naza nango eza zemi na yo te eza zemi ya kamarade ya papa na ngai kabana kabana oza motema mabe. On peut réparer, s'il te plaît. Inutile à réparer. Et comme il est déjà tard, on a pour réparer. Parce qu'il y a une minute, on a solo banayo. On a auto zabato kufa. Quoi? On a auto zabato kufa. Biloko otolinga na yo. Na poisonaki yango. Non! Na poisonaki yango. Na poisonné yango. Moto kufa na yo. Parce que na moleki ntina kovivre lisusu ezali te na yo na ngai oza motema mabe. Flo, pourquoi? Oza motema mabe. Pourquoi tout ça? Flo! Oza motema mabe kabana, oza motema mabe. Ah! Flo? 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 Papa! Hein? Papa! Papa! Ma folole! Ma folole! Papa, nini yo? Nini yango wi? Nani azabu? Nani yango? Babiloko ni mino pedu tiako nani? Mama! Ma folole! Ma folole! Ma folole! Ma femme n'est pas finale, maman.